Mbote na bino ba congolais bana ya RDC, tozali ko remercier bino mingi baye bomesana kolanda emission na biso ya www.zoomelmil.com. Topesi bino mbote mpo ete bozali ko porter toujours confiance na emission na bino oyo bomesana kolanda. Lelo tobombeli bino basango oyo bokolanda na mokolo ya lelo. Ebongi na bino ete bozala kaka bisika bovandi boyoka nini oyo tobombeli bino mpo ete biso tozali site oyo tozali kozwa ba information na source mpo na ko informer bino mpe tozwaka parti pris ya moto te mpe tokoyebisa bino ba makambo ndenge ezali koleka na ndenge ya verite. Yango ete tosengi na bino, bino baye bozali ko porter confiance na bino na www.zoomelmil.com, bozala kaka bisika bovandi nde na moment oyo bokozwa ba sango na bino bozali kozela. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaine na biso ya www.zoomelmil.com. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mpo na kopesa bino ba emission na bino oyo bomesana kozela mokolo na mokolo. Bandeko ba bolingo, lelo towuti kozwa ba message ebele oyo bato batuni-tuni biso ba motuna na oyo etali Ngwanda na Mobutu, ndenge bayokaki sango ete bazali ba Togolais, mpe bato ebele bakamwaki mingi komona Mokanda monene oyo na nzela ya Facebook oyo bapesaki verite ya kolakisa ete Mobutu abotamaka na Congo Brazzaville ezalaka na lisala te mpe bato ebele bakamwe bakamwe bakamwe. Na yango bandeko ba bolingo, ntango toyebisaka biso ete bino ba, biso bato ya Zumel Mil tozali bato oyo ntango tozali koloba makambo na biso ekendeke mpe ekendeke kokweya na mabele kitoko mpe eboti mbuma ya malamu. Tozali na esengo mpo ete touti kozwa message moko me ndeko asengi biso, alobi ete totanga nkombo na ye te, ezala anonyme. Azalaki mpe mokonzi na moment ya deuxième republique. Afelicite biso makasi mingi, makasi mingi. Azali na Congo democratique ndenge lelo tozali koloba boye. Awuti kokomela biso message mpo na koloba ete asepeli mingi mpo ete tozali radio ya liboso to media ya liboso oyo ete tozali koloba makambo, tozali kotala moto te, tozali kotala lolenge ya moto te, kasi tozali koloba mpenza makambo na ndenge ya solo. Papa ayebisi biso, alobi ete likambo oyo tolobaki mpo na Ngwanda ezali ya solo mpo ete Bango moko pe meme tango bazalaki kosala penepene ya Mobutu vraiment bakamwaki mingi pe bazalaki koyeba te Ngwanda abimelaki wapi po ete tango Ngwanda aye na kati na gouvernement ndenge papa akomeli biso alobi ete Ngwanda akomaki komonisa ba ministres pasi Pe akomaki ko controler meme ba ministres nionso ezala ba PDG nionso bazalaki na kati na sous controle na ye. Donc ye nde moto akomaki na maloba ya koloba po na bakonzi nionso oyo bazalaki na Congo. Alors que ye azalaki wana il fallait atala kaka ba makambo na ye esika batiaki ye na cote ya ministère ya defense mais ye akomaki kotala ba makambo nionso oyo ezalaki koleka na Congo. Kokamwa ba ndeko! Kokamwa mpo ete ezali likambo moko oyo soki lelo tozali kolobela yango, ebongi malamu ete totombola mongongo mpo ete ndenge papa awuti kokomela biso vraiment esali biso esengo mingi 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 mpe papa alobi ete vraiment andimaka te ke un jour bato bakoki kotombola mongongo mpe koloba likambo ya boye liboso ya media mpe mokili eyoka. Alobi ete ye abandaki kosala mwa mosala mosusu, amona kaka mwana na ye ya mwasi ya ye abengi ye, alobi papa viens écouter cette histoire que je suis en train d'attendre au niveau de l'internet. Alors ntango ye papa aye, aye koyoka makambo oyo biso tolobaki na emission na biso, mpe papa akamwa, alobi oui sino te, en tout cas nazali koconfirme ba makambo oyo bato ya chaîne oyo balobi, mpe azelaki te. Yango wana papa oyo akomeli biso mpo na kofelisite biso, alobi ete ba makambo ezali ya solo mpo ete Ngwanda aniokolaki mpenza bakonzi ebele, mpe surtout ezala na kati ya baministre mingi ye nde azalaki kotia nungunungu na ndenge ya kosakana te. Mpe ayebisi biso ke alobi ete makambo bolobi ezali ya solo. Mpo na nini? Mpo ete ye mpenza ndenge toye, ndenge bango bayebeli, ndenge ntango bango bazalaki na kati na gouvernement bazalaki mpe komona ntango mosusu komona ou bien ba, papa Kengo Adondo topesi exemple akoki koloba ete ah nazalaki na collègue na nga ou bien Edouard Mokolo ya Pombo totangaki na ye, ou bien papa Mokolo ya Pombo mpe akoloba ete nazalaki na collègue na nga ou bien papa Vundwawe ou bien nazalaki na collègue na ngai ou bien Eluki, mais balobi ete Ngwanda batikala komona ata ba collègue na ye te, ata ndenge ezalaka te oyo na kati na gouvernement. Mpe papa wana tozali koyebisa bino, totie mai na monoko te, bakongole, tozali koloba ya solo. Papa akomeli biso, alobi makambo bolobi ezali juste et net, mpo ete bamakambo bino bokomi bango moko mpe na kati ya gouvernement ya Mobutu, ntango Ngwanda azali kosalasala bango bamakambo ya mabe, kokabola bato, kotia basongisongi, bato bakomi koswana likolo ya Ngwanda. Ekomaki na moma moko oyo babandaki kotuna yango, ndeko ya Mobutu yango awutela mpenza wapi? Moto moko te balobi atikala komona meme mboka na ye ou bien esika oyo akolelaka mpe baklasse esika atangelaka. Yango ete omoni bamakambo biso tozali koloba, tozali na esengo mingi mpo ete papa mokonzi monene oyo azalaki na ntango ya deuxième république awuti kokonfirme likambo wana. Mpe na ntango oyo, liboso ete ngai na kontinue maloba na ngai, natikeli yo papa Roger, meka nanu koyebisa bandeko na mokanda kitoko to message kitoko oyo eteti kozwa ewuti epai ya papa na niveau ya Kinshasa. Merci mingi, mama Rosalie. Kaka ndenge balobaka ete madesu to loso to nguba oyo babwaki na mabele ya kitoko ezangaka kobota mbuma te mpe ezangaka kobimisa nzete te. Yango ete bandeko ba bolingo, makambo biso tolobaki mingi bazwaki yango lokola liseki, me bato oyo ya solosolo oyo bazalaki ba autorité na ntango ya deuxième république, oyo basalaki mpe nkombo mokili eyebaki bango, tala ete lelo baye kokonfirme bamaloba na biso. Bazali kokonfirme na base ete na kati na gouvernement ya Mobutu, kobanda depuis ebanda tina ndenge esuki, moto atikalaki koyeba collègue ya Ngwanda ya université azali te, ya école primaire azali te. Bamakambo ezali ebele. Mpe papa oyo akomeli biso awuti koloba ete bana na ngai, bozali lobi makambo ya solo, mpo ete na ntango ya Mobutu, Mobutu azalaki kofaire venir bato mosusu na niveau ya village na Équateur. Bakoya boye, okomona bato wana Mobutu bakei basaleli bango ba diplôme ya lokuta. Mpo nini bapesapesa bango baposte yango? Tozali komituna na makambo oyo papa alobi na mwa moke oyo papa afungoleli biso: est-ce ekoki kozala te ke Ngwanda mpe azali na kati ya molongo ya bato wana oyo basalelaki bafaux diplôme? Bandeko ba bolingo, biso tozali bato ya source. Yango toyebisaki bino ete biso toyelaka bato bamakambo te ke o kuna boye, o miziki o tosalaki boye te. Biso tozali bato oyo ntango Congolais, sikoyo Bakongolais bakotombola mongongo mpo baloba likambo, biso tozali bato oyo tokozwa likambo wana, tobalanse yango, toke, tokoti, toluki luki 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 mpo tobima, toyeba soki likambo wana ezali ndenge nini. Zumel 1000 ezali chaîne oyo ezali neti chaîne oyo ezali kokontrole bato nyonso tu ya lokuta oyo olobi ete o ngai nazalaka boye, o ngai mokonzi, o ngai boye. Okopesa badiscours na yo mpo rassembler Bacongolais, mpo oloba n'importe quoi, mais yebaka ete ntango yo ozali kosala bamakelele na yo, kokanisa te ete batiki yo. Tozali kotalela yo na mosika, me okokamwa mokolo oyo tokopupola mpe mokolo tokotombola mongongo, tokoloba: ndeko, likambo wana olobaki ezalaki ya solo to ya solo te? Bandeko ba bolingo, Ngwanda azali Congolais te. Lelo oyo, tala na bato ya minene oyo basalaki na Mobutu, lelo bakomeli biso mpona koloba ete en tout cas tozali na raison na bamakambo oyo balobaki. Totuni bino motuna, Bacongolais: nani yango ayebi papa na Ngwanda? Nani yango ayebi mama na Ngwanda? Au moins kutu Mobutu tomonaki quand même, malgré azalaki na ye, mama na ye awutaki Togo, aye kobota na Brazzaville, liwa ezwi mama na ye mpe ya son âme, mpe baluki mama nini akoki komelisa ye mabele na ntango wana. Mama ye monde mutu azalaki na opportunité ya kozwa mwana wana, mpe bapere bapesaki ye na mama ye mo. Au moins Mobutu kutu toyebaki te mama mobokoli, mais nani na Kongo ayebi mama na Ngwanda? Nani ayebi papa na Ngwanda? Bomituna, point d'interrogation. Bamakambo mosusu oyo bino Bakongole bolingaka ete bokangi misu yango wana, bato mosusu balaka komona baza kokosa, baza kokosa, baza komona ete ah non, en tout cas tosakani na esprit na bango. Nzoka nde bazali koyeba te ke basakani na esprit na bino te, mais ezali nde eloko oyo ete ignorance oyo biso Bakongole toyebaka te. Ebongi na biso ete tozali na bamakambo ebele. Oyo tokoki kobanda kotuna ba question, mais mingi bazali ko negliger yango. Tala neti ba biloko oyo ya Ngwanda, tala ba makambo oyo ya Ngwanda. Bandeko ba bolingo, ezali pasi pe mawa, ezali pasi pe mawa komona ete Ngwanda akosi bato et puis avanda na ye te ye moko etant que Togolais, aye lisusu na ba jeu lisusu ya koloba nini o makambo ya mwana mboka. Azoyeba te ke nzoka nde tozalaki kosala ba enquête malembe malembe, toye kokanga ye mpenza na luketu. Bandeko, tokangi ye mpenza na luketu. Yebaka sikoyo, so babeti yo braquage ya luketu, luka sikoyo, sikoyo tala ke moto akangi yo sikoyo braquage ya luketu aza moto ya bapake akemba. Sikoyo yo sikoyo zwa makasi okima. Mama Rosalie, sosola nanu, ebongo nsima ngai nayeba lisusu kopupola mpona kotalisa ndenge nini lokuta ya tata oyo, ndenge nini bato bakomeli biso lelo. Bandeko ba bolingo, tolingaki tosala émission moko monene na oyo etali bandeko na biso mpe kaka oyo bazalaka na États-Unis, na Amérique, na émission na bango basalaka ya papa Joakim na mama Ani, oyo ete tosi topreparaki yango, mais to tiki yango mpo tosala yango lobi. Mpo na nini? Epesi biso esengo na mokanda monene oyo papa oyo ayebanaki na niveau ya Congo à l'époque ex Zaïre, oyo asalaki na baposte ya minene na Mobutu. Lelo papa wana akomeli biso mpona kopesa biso bafélicitation, mpona kotalisa, koloba ete makambo bolobi, bana bolobi bamakambo ya solo, ebongi likambo oyo bosalela yango lisusu répétition, mpo ete même bango moko mpe na gouvernement ya Mobutu, ntango Ngwanda aza kosala bamakambo ya mabe, koniokola même baministre, kokabola bato, kotia basongisongi, nde bayaki komituna, balobi: "Mais Ngwanda oyo mpenza auta wapi? Abimela wapi?" Ti lelo mutu moko te, même na gouvernement ya Mobutu oyo, ndenge ezalaka ete ata mutu moko, mokonzi moko, soki azosala likambo, balobi ete: "Ah, mokonzi wana mpe totangaka na ye." Bon, omoni, ntango tozalaka mpe na ekole, azalaka mpe na bacaractère kaka bongo. Alobi bamasolo na bango mpe ezalaka bongo. Mais mpo na Ngwanda, alobi bakamwa, mutu moko te. Balobi ke kobanda ta mosusu na mokolo wa pombo, papa Kengo wa Dondo, baeluki banani, bango tu wana, mutu moko te alobi ete collègue na ngai ta mosusu ezalaki Ngwanda, mpo misusu balaki mpenza mwa mpe na baÉquateur kuna, ah, natangaka na Équateur na mutu boye banini, mais balobi na Ngwanda rien, zéro zéro. Mama Rosalie, loba nanu, après nsima ngai nakozongela maloba. Ezali esengo mingi mpo ete ntango tozali komona ete baloso na biso, bamadesu na biso oyo tozali kobwaka na mabele ya malamu mpe ezali kobimisa mbuma. Mama Rosalie, zwa makambo na maboko, ebongo nsima ngai nakoyeba koloba oyo nazali yango na motema.